Bokota, avant de Bokota, le Naza Kanda Makasi. Je crois que ce sera pour la première fois la Kanda Boye. Parce que dans le cas il fallait Kakana Loba. Bokota. Bonsoir, Véné. Invité Bakota. Parce que les lots, on vraiment, non, nous avons Kanda. Nagina Loba. Année 2020, ils ont une bénédiction pour la Batunion, bénédiction pour la Congolais, une bénédiction pour la Africaine, une bénédiction pour la Européenne. Mais bateau Banimba c'est la année 2020, en tout cas, il faut tout tenir la parce que année 2020 européenne et année à Batunion, surtout parce que la Makamlan Coucou, na minute au Bimana Poissa. Bonsoir Paul Kevalo. Les lots, ils ont vraiment bien été quoi. Ils ont bien été. Toye kolobela likambo ya frère na biso encore une fois. Moïse Mbie o lelo bino moko bomoni bauti ko porter plainte na famille ya Eliane. Bandeko, avant là nous na bandana ko Mbie frère Moïse Mbie yemoko na nito zo wana mwanda mukie sima na likambo o elekaki ya frère Mike Kalambai. J'espère que bino moko bomona ki comportement ya Moïse. Comportement Moïse Mbi ezaki comportement mo bonne été son expliquer mon déni ezala karango nga azala petite na tambola né Isabelle Mbao que je salue des gros bisous à toi mon bébé ce qui problème na ye asala gaffe asala nini asala ni balatisa anga mais a raison te pour nga se justifier ka tout le temps mais tu comprends te Moïse Mbi et du coup problème ya Mike Kalambai Ataku tout ce qui batanga ki kombo na ye. Moïse Mbi aza pasteur mounene en église mounene. Ataku tout ce qui batanga ki kombo na ye mais franchement, est-ce que il fallait assez justifier que non pourquoi sur les kamboza ya Mike Kalambai il faut batanga kaka kombo na nga parce que le pire na justification na ezaki nini a profiter a expliquer bisope que a bota donc franchement, c'était vraiment des justifications de trop. Na part na donc les lots sont plutôt que ça fait si mato mo la que non, ezaki comportement mo ya mutu moko boy ayeba ki déjà likambo moko boy. Donc to kolo ba lelo likambo Moïse Mbie oyo, likambo ya Mike Kalambai, c'est sûr. Ndenge na comprendre. On dirait ezaki likambo ya Moïse Mbie mais ya Mike Kalambai ce que limaki avant. Tant sous par rapport à incompréhension mais problème. On dirait ezaki vraiment ya Moïse Mbie moko. On dirait qu'il y a Moïse Mbi et Yemoko, mais il y a Mike Kalambai et Bimaki avant. Parce que Balobaki Makama Mike Kalambai, et Zaki Makama Moïse Mbi était. Babanda Kolobela Mike Kalambai. Tout le monde a Moïse Mbi et la télé sur veste ma casse. Aya pena l'église nae, alors que Zaki n'a pas tout sous. Nezinga bonne que Moïse Mbi a balaté, Moïse Mbi a botaté. Ata bato banda ko insister, c'est vrai frère Moïse Mbi a botaté. Tellement que na yo comme na mato ina yemo côté na mona ka frère Moïse Mbie tellement parfait que donc na mona dit peut-être dans la image nzambe quoi na na ko croire na makambu na à 100% parce que ya loba a balaté a botaté azala mwana te mais tu comprenais du coup na likambu na ye kututé likambu ya Mike Kalambai o etala ki ni de loin ni de près quand na yebisi bino et ko ko za likambu ya mutu moko boye ata soki batangi kombo na yo ozala makambu ko se justifier te omoni ata so batanga ki que non ezaki Moïse Mbi et pe boye la bobe na boye il fallait pas se justifier mais tout le monde a akenda na ko se justifier mais pourquoi bino boza so ke za likambu Mike Kalambai il faut vous mélanger nanga omoni on dirait mutu moko boye na minute wana donc abandé ko se sentir mal à l'aise pour yeba ki déjà que ezoya omoni du coup à se justifier na likambo Mike Kalambai makasi na culte penza boy bat ba fandi abandi ko s'expliquer mais comment nga na mona Mike Kalambai kala toza baninga comment na l'église na sala mamna nga pesa sala makambo nga mais pourquoi tout le temps bolinga ka ko lakisa nga makambo Mike Kalambai na explication on a te à profiter jour wana ayebisa bandimi na que voilà à balaka a divorcé et loko oyo bandimi na ye ko ignorer. Vous vous rendez compte du coup kakaboye bandimi na ye ba kite ke abalaki pour ça
ki azaki na mwana mbala moko abandi expliquer bango que non voilà kutunga inde na za awe loko boye bakate eza que ngana balaki mais comme ki na to moko nzamba la kise nga ke mosi wana aza ya ngai te que il fallait na kata na mariage wana na union wana tobotaki mwana moko boye na boye est-ce que makambo wana na minute wana vraiment ezaki utile logique toza batu tokotela mutu te est-ce que makambo wana ezaki logique ezaki na olika moko ya Mike Kalambai yozo te ya na yo ozoloba makambo na yo mais profiter oloba kaka yango patience na quoi eza ya yinda makasi mwana mama hein est-ce que Mike Kalambai est-ce que Moïse Mbi fallait qu'il explique biso makambo wana ezaki à l'ordre du jour te ezaki makambo na ete etalaki biso te mais abimisa ba vérité moko boy tozo ka ndenge wana na minute wana ke oh pasteur alobi avouer que abota nanana ezalaki comportement ya mutu moko boy o azaki mal à l'aise quelque part. Il voulait nous dire plus que ça. Il voulait nous dire trop. Mais sauf que il avait peur pour ayebaki que retour moko boy zo ya likambo moko boy. Omoni. Pour lelo vraiment il faut le dire bat basaka su ba intimité bat ba koma ba fanatique. Omoni. Du coup ngana za fanatique à pasteur na biso aloba makamba solo aloba makamba mabe ngai po nga da fanatique matricule zo to sambela ku nzambe te to koma ba fanatique ba pasteur. Omoni. Po Moïse Mbi ndenga sana soki ayebi likambo te boyebisanga bandeko soma na oloba eza bien te pardon hein bokomelanga ba ope baza on a besoin numéro po ba benga bosanga sino pesa bino numéro na bo benga soko oyebi ke oyebi na yo likambo te likambo ya muninga ata batangi kombo na yo pasteur mosali na nzambe oza na église munene oyo kambaka likambo ya Mike Kalambai be explication nyonso to ya pesa biso na culte wana ti avouer biso ke abota est-ce que ezalaki na sens logique Lenga boy sanga ke Julia makambo loba eza na sens teta likambo za boy parce que to solola quand même to solola omoni vraiment zaki comportement mo déplacé na part na ye alors lelo na lundi ko émission du coup to moni que ezaki par-ci par là bazo poster nga personnellement za nga camarade Eliane te mais babande quand même continue ba message ndi batinyo so ba tinda ba message que non voilà Eliane a posté na mur na ye ke yepe akoloba boy na boy toyoki ba audio ya Eliane ndenga azo lela parce que bazo menacer azo silika côté mso azo silika côté mso azo lela nde bazo menacer mukete to mona nidité ya nani o ya Eliane mutakala ya Eliane na réseaux sociaux n'habite soki ba publier ki mutakala na bakanisa ki ke ba kokotisa e mai donc ba ko faire taire donc ezapena liwana eto ezala fin du monde to ezala nini na yebite mais bazu ba publier mwana mwasi ba publication ya ba nidité ya bato o lelo to fungula mwa parenthèse moko bato bakoma mona lokwa neti ba blague oyebi lelo mutu nyonso to ko posséder photo ou encore vidéo ya mutu na ya nidité ya mutu même attaque kutu soka za mobali na eti boyebi ngayebi sabino neti nga moko par exemple nazaka des fois na osola net na Isabelle Mbao na ko pesa exemple petite sœur nanga nazaka msusu na osola na ye nazala ngata msusu nazala msusu nazala kilota mukie nazobeta ba tour na ndaku moko pe tozo solola so lisolezo sila te na koti pe na douche nazo sukola appel vidéo na fandi nanga na minute wana so kaza mutu mususu ko ça pas enregistrement parce que siko actuellement ndet na ba iPhone et comme là au système il y a enregistrement et écran donc vous allez enregistrement et appel vidéo à quoi ça la ngope asali pe ba capture atinja ngope quelque part puisque to sola na mingi na koki ko imaginer ta ko so pe ba photo wana to ko so pe vidéo na ko imaginer ku tata 1 minute te ke ezaki ke na ndo sola na Isabelle non calculer et où tu as donc mutu nyo surtout akoko posséder nidité ya muninga n'importe quand n'importe comment actuellement la technologie o ekomi lelo n'importe quand n'importe comment ndeko na camarade na mutu nyo soto ko za nango eza raison te que bato bazala sko ekomi lo kwa boyo kanzalet que lelo ye bongo et sili donc d'être Eliane bakanza dit que non lelo soto publier Eliane c'est fini pour elle omoni akoka suko lobate aza par terre munoko wana makelele wana zotia et eza kwa to pesa e somo donc to silicie mala moko du coup ba mona ke aza mobulu aza film moko ya mobulu aza ndumba yango ba publier non mais ba ndumba ko to ba publier bango te parce que ba ndumba déjà bango mona déjà ba tambola na bango ndengwana nu partout au monde bango nde ba sala makamna bango ba acteur ba porno baza donc pas na bango eza normal
Yo quand tu publier mutu du coup maman va te mamoni que eh t'as la fille t'as la vidéo ça là ka lelo au cause à 100% ya basi comme ya mibali au moins que 99% va se retrouver dans la situation on a que ngape na sala ka vidéo moko boy ngape na kanga ka photo mo be na tinda ka quelque part donc eza na moto eloko moko oyo koko bimisa mutu ndumba to oyo koko boma mutu to oyo koko kata carrière to vie ya mutu non loin de là. Ceux qui va publier qui vidéo ya Eliane n'esprit à cœur nde toza boto publier vidéo oyo poto si ça est carrière to kangisa e minoko à comprendre que toza ba camarade na été bosala ki de mon côté. Pourquoi? Parce que papa Eliane omoni du moment où papa Eliane atali vidéo wana papa Eliane eza lokwa neti muta suka o muta ko banga na mokili na ba niveau wana ke non amona nigité nanga mais tant papa na ya moni yango e ka poussa ni ba solo na mwana somo ba moko esili du coup o azaki na ona kata mutema ayebisi siko ba parents na ye ayebisi bango vérité que non voilà tala likambo eza boye vidéo o la tindela ka mutu tel donc lelo soki vidéo o ebimi eza na nzela ya pasteur parce que pasteur boy. Pire encore la situation où ils allaient, pasteur Mounene le quoi Moïse Mbi intellectuel. Comment yo oyebi que oyebi na yo problème mon côté que moi dans la folle qu'elle invente de toutes pièces. Au fond na yo ozata na besoin avocat ozana besoin le mon côté ozana besoin nité okoya penda kaka ndenge jour wana ba ko expliquer bandimino na litea. Okoya penda zui kit ofandi. Olobi sœur Eliane toza awa na en direct. Batunyo surtout o ba olanda ngai. Ba meka ko benga sœur Eliane a rejoindre biso place tozali. Ma sœur toza ba na Nzambe. Na yoka ki olobaki boye bébé ezo spéculer na kombo nanga. Siko o affronter yebisa ngai problème na ngeza niveau ni ceux qui peut na sala erreur. Loba vérité tozali boso Nzambe. Ceux qui peut na sala erreur. Comme ça, na sengana communauté na on surtout bolimbi. Si quand un jour on a donné sa témoignage, il y a ma kabuke non abota qui a bala qui a divorcé. Ouais, on sait les gestes moko ya bongo. Tant que c'est dans les cas. Comment on cause de la famille ba Eliane ba avocat na yo que non, ba que ne ko négocier, soit disant ba corrompre bango na bongo parce que ba corrompre ba pesa bango bongo $10,000. Basa la vidéo moko boye genre que Eliane makambo ezo spéculer oyo eza makambo le kuta ba démarche wana nyo surtout pour na ligne tant que oyebi ke oyebi no likambuté tant que oyebi ko zalika oyebi likambuté soki bandimi ya pasteur Moïse Mbi baza awa en tout cas je suis désolé parce que ngai moko pe na linga ke mingi pasteur wana omoni soka zoteya donc to sepelaka na mateya na ye et tout omoni. Oui, non, sia. Bah porter déjà plainte. Natie vidéo en na mur nangana au mon avocat ya nani o ya pasteur Moïse Mbi ya pasteur ya famille ya Eliane azo expliquer que non bah porter plainte a utilisé trop à terme juridique biso ne se moyen comprendre bien ça mais quand même c'était pour dire que non voilà bah porter plainte. Na niveau bazali bakoko bimisa nde bato bazo bake toza besoin ba preuve toza besoin ba boy toza besoin ba boy na niveau plainte ezali jamais bakoko bimisa ba preuve na bango ba exposant au bongo non ba luka ba protéger non ba preuve na bango parce que eza plainte eza en cours donc tant dossier ko banda ko fonctionner et tout eza na tomo ko ba bimisa na bango plainte wana ba olakisa ba nyonso ba preuve makam nyonso parce que e ko fonctionner bongo omoni frère Moïse Mbi otindi batu la famille wana que non voilà boke ne bo pesa bango otindi ba avocat na en plus ba filmer bango ba image ezali donc o ça la erreur moko na erreur mususu comportement ya pasteur Moïse Mbi ko franchement toza ba fanatique te comportement na eza comportement moko ya mutu moko aza déranger quelque part ya mutu moko nde ba baraki se sent piquer connaît l'affaire omoni comportement ya pasteur Moïse Mbi eza comportement moko eza normal te na ete so bo comprendre ngana ebisi bino na biso makamna olo beza bongo te Thierry Lunga Copperfield prêtre vinois ce que ça bongo te boko melanga na que non voilà Julia makambo lo beza yango te yo pasteur Moïse Mbi comment yo yebi que oyebi likambuté otina ba avocat na on a $10,000 te pasteur Moïse Mbi azaka na bongo parce que babi déjà non maman mona na wana oza na France a corrompaka a sombaka silence na chaque fin du mois na €7,000 quand na ebisa no jour wana ko €7,000 wana azora wapi na ba mbongo ya badimi ya ba pauvre ba mama mo bateka ka bandunda na bango au mona fond na eta mtseza ka €10 ta mtseza ka €15 mais niveau bakenda na baona lité ya dimi soko pesi dimi na fin du mois te au mona lokwa neti mbongo wana esimba lisusu te non préféré kutu
osala mbongo na odim na yo oke kopesa na na orphelinat osala boke kopesa ka neti ba pasteur boy po azwa ngo a changer ngo na dollar ndeza na franc congolais ngo a changer ngo na dollar po ake kosomba silence ya mama ya mwana na ye o eza histoire vraie. Donc mutu wana lelo lisusu abimisi $10,000, vous rendez compte? Apesi ba avocat na ye ba kende na famille ya Eliane ba pesa bango ba yebisa bango que non voilà bosa la vidéo moko boye genre que Eliane makambo azoloba eza ya solo te. Ba famille nyonso tout papa eza na batu mususu papa Moïse Mbi so ba ndimine baza en tout cas comme c'est les vidéos oyo eza kana batu mususu pona dignité na bango pona personnalité na bango akoni zima kufa nzala. Mais corruption atika likambo o eza yango te autika yango akokondima ngo jamais de la vie. Tala position papa wana aomona na yeke non aza papa moko ana e riche te adebuyaka vine $10,000 euro atanga iso bapesinga $10,000 na minito na osepela so bakabeli nga na sens ya bien na osepela. Mais papa wana aboyi mbongo ya Moïse Mbi abina kozwa yango te ayebisi ba avocat na yalo bitokozwa mbongo wana te tokosala vidéo te. Pourquoi? Parce que eza vie ya mwana nanga muteza en danger. Omoni, mwana nanga za mwana mukie azakaka na 20 ans. Entre parenthèses, eza bat mususu na moni na interview ya avocat ya mwana ngo, bat mususu bazotuna balobi que apporter plainte contre viol et tout quand même, Eliane aza na 20 ans, aza mukolo. Na peut-être mususu bo comprendre le sens à viol wana te. Bakoki ko violer maman ya 60 ans. Rapport sexuel dès lors esalami na consentement ya mutu wana te, eza viol. Ata na 80 ans, eza viol. Ce qu'on a problème Eliane, avocat na yali koloba mingi te. Na Moïse Mbi babanda ko bima alors que Eliane azaki mineure, elle avait que 17 ans. Omoni. Il faut qu'on y ait, est-ce que maintenant ça m'a le consentement ya Eliane? Est-ce que Eliane azaki manipulé? Est-ce que Eliane parce que histoire en est bizarre. Eliane, pasteur Mbi copain ya Eliane neti kaka ke aza pasteur moko boye na ebite ana tactique moko na ko maîtriser ote on dirait ala azoka bandimi na ye boya bino bo bimalo kwa neti bo tieli to comme ça soka ye ngamo na récupérer to bizarre na ebite ba mi bali so baza awa bo mekana ko expliquer ngamo le temps to continuera parce que moyen zati bo partager vidéo eza vraiment sérieux lelo eza honte tala niveau bakomi mutu oyo est-ce que fi net Eliane bon akolala mwana wana kolala alamuki akei pasteur munene lokwa pasteur Mbi ana église munene ana bandimia munene ebele bongo na kati ya République démocratique du Congo akosele likambo somo bongo à l'aise pas fandi boza sûr likambo wana du début à la fin na ebisi bino na lobia bozo aka na comportement ya Moïse Mbi na likambo ya Mike Kalambai likambo etalaki ni de loin ni de près akena ko se justifier et belé akena ko bimisela biso kuna na mateya na ye kuna que non voilà pour na nini bino bozala bino ba congolais bozaka so eza likambo ya Moïse Mbi ya Mike Kalambai il faut bozo bo mélanger pena Moïse Mbi aza na nini o na makambo na ye ngai pe Mike Kalambai na za pena makambo nanga. Ok, une église non, bato église non, bata na confiance na yo, babanda pendant tout ce temps ba ignora que non, yo no za bongo au bota, ba ebika que jeune pasteur na biso, azana 33 ans, 34 ans na minute yo, azana trop jeune, abotate, abalate, tokomona ka fiancé na ye. O leka kutolobi ata kutu bosangani stade mobimba. Bolo balanga que pasteur Moïse bala non bala tie liko na bino. Biso to ebika que un bon pasteur moko boy ateyaka a succéda papa na ye azwa contrôle l'église aza ko évoluer bien simple la tane wemba banzembo non tanga kitaka na ba wemba militaire bobo compléter taka papa akitaka na kembo amto yemba parce que pasteur Mbi ayembaka en église mais nous comprenons nini ateyaka nini ayembaka nini organisaka makambo ba chéri nini agéraka mwasi na ye na mateya na koyemba na ba chéri na ba makambo nyonso tout mwana batamuke ya 20 ans otindeli ba avocat na ndako na ba vidéo ezali papa ba vidéo vraiment ko eza ba o filmer pena ba avocat wana bazoyeba te no bien na bino na ye moko na Moïse Mbi na tongo bazoki pena idée ke non to tinda na otinda ba avocat na nga comme ça basola na famille wana po ba corrompre bango ba fanda na onye
basa la vidéo moko boye genre que Eliane a yebi makambo wana te basali ba faux compte boko banga te na niveau makambo ekomi niveau ba publier Eliane wana mutakala boko banga te vraiment que non en tout cas ba makambo boye da ba calculer que la téléphone ba surtout to benga la téléphone ba ko enregistrer biso photo que sur place bêtise ba qu'est-ce que sur place na sur place wana kutuko image penza donc ko bazuki na image que non nde bazo solo là ba filmer ba na caméra cachée donc ebima na tribunal parce que moi ba bimisango ezate biso ko to zana information la source na bato bazaki sur place jour wana na ndaku ya Eliane bazo bango vraiment image makamnyo surtout conversation nyo surtout ndenge salamaki tout nde bazo solo na famille wana papa Eliane pe aomona na yebi so za mutabandu dire baza batabandu papa bandu wana penza o ezaka que non nini oyo babenga oni personnalité quoi ils ont faire partir na ba valeur de ya liboso pena ya ba vie na ba donc alingi kutu ba je wana te auta la vie ya mona na auta l'avenir ya mona na zaka na 20 ans mais asala ka déjà atangaka na bandenga ba Kinshasa wana bino mo boyebi certainement a soutenir rapeta mususu mo famille na ye et tout au moins pour ça déjà grande fille donc ba papa na batali ba bimbongo na mutakala mwana biso lelo na minute stop to 10 000 euros parce que 10 000 euros oyo toko banda ko sala nango nini to loba nini to kende ko corrompre bato ba monaki ngo to yebisa ba OK o bo monaki wana ezaki mwana na biso te to sala na bato nini papa wana tele habité ngana mutu na sambela soki pasteur asambela te mais ngana yebi nzambe na yebi valeur à mwana nga na ko comparer wana $10,000 te papa na boyi papa avocat na boyi biso peto luka avocat to ke kokuta na bino na tribunal bonsoir papi chomo katon to kuta na bino na tribunal na kozwa mbongo te to ke kuta na bino na tribunal Moïse Mbi j'espère que place afanda ki tanga moni maba avocat ne bazongi ba expliquer que terre biso ne toza boye li solo tinda ki biso ya corruption kuna ba boyi stress ce qu'on est ba boyi siko balobi ni bango pe babite bango pe ba avocat na bango pe ba porter plainte ndenge pe salami bango pe ba avocat na bango ba ke pe ba déposer plainte na bango avocat na expliqué très bien quand bien qu'il y a le but terme juridique et belé mais a expliqué que non ba déposer plainte na bango plainte les en cours parce qu'au niveau likambo komi likambo wana il faut ici là parce que sur silité même na bato maman wana bengi a interpeller wana que non maman Olive maman soki nani maman soki nani wana ba ya bakota likambo wana so ba beti ngo kara c'est qu'il y a la sens au moni donc il faut bakota likambo wana batala totala likambo wana ke le tina suka faut justice c'est ça la mapone Eliane Moïse Mbi esprit nini wana pas seulement obimana mwana bato depuis 17 ans tant likambo ebandi obandi na stratégie liboso okena na l'église na yo moko obandi explication mulai le quoi so ni otalika lobi ke so na sa émission ba critiquer nga soki pe na lobi na lukana sa ta vidéo moko boye et ça bien te or naza bandini bato baza important na minute eza bandimi na parce que bandimi na ka ba lâchenga et bebelinga parce que na lobela bandimi na ndeni OK ça va na kena na cadre littéraire ozeli pela dimanche moko un bon dimanche tango bandi siko koteya obandote bandimi no pela ba koti na kati ya belité mba moko ale onde naza kutu na bala na bota poni bino kozala ka suza likambo mai kalambai il faut botia penanga na kati na nani na est-ce que makambo wana est-ce que c'est important logique est-ce que c'est important ce qu'on a besoin de ça, camarade bandeko, ce que bandimine, que non voilà bota à divorcer, ça va la et puis qu'au cas moi, basel nanza me mobimba, bozakana toya ko bonde la pona batu. Bozakana toya ça makam nyos, mais ce que makamba vie na bino ko bonde la pona wote parce que normalement pasteur nyos tout, aza mutu moko boye, il faut bonde la, nzamba ko sa so rerte, nzamba biso to yebi. Nzambe biso to yebi modelo Moïse Mbi ya sacrifice jeunesse vie na mo mapona osalele na loyembo na mateya nzamba ke ko sa erreur na mwasi apese mwasi ya mabe oyemo Moïse Mbi a découvrir ngo après avoir kobotisa e mwana nda comprendre que mo sa mwasi mabe ako expliquer biso mabango so zaki na côté ni que mo so za aza nzela ya oza o nzamba pesi ngati voilà écoutez ce que est grave poigné ba Moïse Mbi on a net Moïse Mbi eboye na habité selon âge ne ba normalement ce quoi pour ba 34 35 ans ce que Moïse Mbi eza ba tata mususu pena ba yaka na église wana azana ba 70 ans ba 60 ans azu pena ki bo papa na ya pesa Moïse Mbi a obenge papa Moïse
akozoma ba problème na ye na ya famille na ye na ya ndako na ye akoexpliquer Moïse Mbiye tina suka Moïse Mbiye asilisi alazwi liboko na ye imposer abandi kobondela okotisa mutu molimi limo nini na minute wana bosa boye mpo na nini depuis likambo mai kikalamba naza que likambo mai kikalamba ko so to zoom sa ko sima ezalaki nde likambo ya Moïse Mbiye mais ya mai kikalamba isko ebimi avant po niveau mai Moïse Mbiye a défendaki makambo Moïse ya soki pe ya mai kikalamba pourquoi bino boko sangisa makambo ngana na vie na ngai ye pasa na vie na ye boyina boyina boy pourquoi bino boko ko sangisa makambo po yebaki ke makambo na ye kutuko oya ya mai kikalamba ozelo te oya ngeza grave. Siko ti sikoyo na comprendre ba journaliste akishasa bon tant suko wazuko opportunité te bandeko na ba fanda question zaka moko e bandaki ndenge nini ba koma na niveau oyo parce que bandaki mosta mobile bandaki mosta mobile quand même depuis 17 ans elle est là à 20 ans 3 ans après et ba problème on ni na mo mteleki po eyinde la bango ndenge yinde li bango bo Moïse Mbiye netingali na fanda ngabo so ba yeba yebisinga likambo balobi na ngake o Julia nenga za wana kutu ayiba ki place non ke koluka avocat te poani likambo za clair nazata na taya koluka avocat te peso nazala mbongo ngoma na mtuna la bana fufu na na lié na kila sombi sac na talon na kande na lingaka na lati na koluka avocat pona nini pona yebike naza innocente omoni actuellement toza la possibilité ya ko comprendre makambo nyoso tout ndenge zali omoni non ke koluka avocat posa na asa na ngai nini pasteur munene lokwa Moïse Mbiye famille wana basambela na ndako ya Moïse Mbiye oh okoyo ofandisi mama no mama ta mususu mwana azana problème moko ta mususu na niveau ya mutu to soki ndenge nini makambo bino ozoloba oyo atuka ngaza musali na nzambe na yebi yango te Eliane le kabo efanda nano expliquer ngai nano omoni problème eza nini Eliane ako expliquer que non voilà problème eza boy omoni mais Moïse Mbiye kembango ake koluka ba avocat ebela wa $10,000 basi bakangami na hôpital na minute pauvreté o ils ont la kishasa bana bakbaola na libanda ba veuve ba orphelin ba souffrir yo $10,000 ko pesi ba avocat na yo oyesi bango bi bokende na famille ya Beliane boye bisa bango kaka ke non basa do otali papa Beliane ninga za nzoto mikeko bi o mtanzala $10,000 osola bombe mango mama na bango na bona na ngalisa wana awa mamba linga ba sac $10,000 déjà esale moi bien moi Dubai euro so pesi bango ba palpiter bakepe kuna papa na nzoto ya mikeko aboyi likolo na ngo ba filmer bango événement nyoso ndenge zo salama ndenge bayaki parce que batala ke surtout to benga na téléphone et ba ko enregistrer biso ba ke sur place pire encore parce que yo yebi Moïse Mbiye yo yebi ko sala no likambo te kande na yebi ko banda likambo mai kalambai ba justification bele o ya pesa biso ke ngai nde na za awa makambo mai kalambai bolatsa ngo pona ni kutu na balaka kutu na divorce kutu na sala kutu makambo wana nyoso tout wana na sens nini tous allons ba fanatique te tous a bandimité pour biso peut to kenda ba église na profiter pe na loba en tout cas pour na batunyo surtout bazaka en Autriche et ça la pasteur moko maman oh non mon Dieu pour autre comme là tout de suite ce qu'ils appellent la pasteur moko la Vienne oh c'est pas vrai et ça la pasteur moko la Vienne pe yepe bazala ba photo na ye batinde linga yango kutu oh mon Dieu en tout cas pasteur voilà j'espère que yemoko yebi na Autriche yemoko yebi ngai émission oyo isomo na ko sala ngote en tout cas pasteur voilà yemoko lukanga na to solo là yemoko yebi alukanga to solo là batinyo so Vienne o baza na mona ba mami lokula la vraie chérie moi c'est ça qui est là original o wapi moi ça Versace akenda atina défilé mima boyebi ça déjà ba pasteur oyo wajo star boyebi ça déjà ba pasteur bolo ba ke moko nazala ba vidéo na yeza ba photo na bato tina oh mon Dieu mama nga garda ba photo boyete moi na ngai biko da téléphone na ngai nzambe na ngai non ça ce qu'on dit na efase kaka bonsoir te dit lèvres douces mon chéri Boni ezala pasteur moko pe na Vienne ba auto tindela ba nini na tout de suite bomoni 2020 oyo nzambe alingi na ebite batu nyonso na makambo nzambe na comprendre ba pasteur ote na makambo nzambe kosa leka ezala raté to mi kosa la biso to mi kosa ko to mi sala biso nde makambo nde to sala na mokili na makambo nzambe te bande ko nga
bomonde boza nayebi ke eza bato mosusu baza parce que tozaka lisusu nde tooloba toza lisusu na niveau ya nini oyo ya kibondimi te tokóma na niveau ya fanatisme omoni nayebi ke eza na bafanatike mosusu ya Moïse Mbiye baza awa mais nayelakisi bino kaka nameki kozongisa bino kaka mwa mémoire nsima mokie botala comportement ya Moïse Mbiye ya pasteur Moïse Mbiye depuis makambo ya Mike Kalamba ebandaki botala nano Moïse Mbiye abandaki na makambo ya Mike Kalamba abandaki que non voilà pour nani baolakisi makambo Mike Kalamba atiki aketi veste makasi na mulungi Kinshasa na prédication ake ko expliquer makambo belebele na ba makambo o biso to bandai ko ignorer que non voilà ye ndenga za bongo ye abota déjà a divorcé ki bola makambo belebele donc ezaki comportement mo ya mutu mo bandai ko culpabiliser omoni donc azaki na charge moko bozo ebati na déposer on ndenge nini na ko banda koloba ndenge nini na ko sala ndenge nini est-ce que ngamo ko fona banda déjà koloba makambo ngo est-ce que fona garder il faut ça ndenge nini donc aoye bati na sa ndenge nini abandi na bande ko na corrompre bandimina yake solo na na kata liteya eleki mais likambo tikite bafana na bango te bake ko publier mwana batu mutakala. Et puis bato mosusu ba comprendre te likambo na oti koloba on a osé la bande ko na ba journaliste ba okutana Eliane batu na yango problème ezani parce que nga na osola na membre ya famille ya Eliane bato ba comprendre te mais comment Eliane o bana kala na fana kinye Eliane aye koloba pona nini Eliane alobi pourquoi Eliane alobi parce que Eliane azaki mwana mokie eza mwana ya 17 ans balingi et pas ya pasteur moko 16 ans et demi kutunde baoloba balingi pas pasteur moko boye a promettre ye bolingo boye na boye donc moi mo vierge ayeba ke loko moko te na vie na ye muta de vierge pasteur Moïse Mbiye tant ba ofanda ba osa ba bolingo na bango certainement lisola mariage pezalaki donc moi na vie na ye mobimba makambo bolingo makambo amour makambo nini tututu ayebeli yango et pas ya pasteur Moïse Mbiye parce qu'on a minute wana moi na pona ye mobali na ye akobala ye vie na ye na maboko ya pasteur Moïse Mbiye mais du coup bakomi na tomoko boye pasteur sikozo talake mwana wana te donc ezaki juste pour un temps mwana wana calculer moulaï mais pasteur sikozo calculer moulaï te amoni que non voilà il faut la kata likambo libalo l'état kata likambo libala mwana tika lokwa neti na choc omoni pona nga mwana tika lokwa neti na choc tant siko amoni courage ya Peniel kotala ke Peniel bakoma kiti na niveau ba bete na niveau yo ngai sikoyo ngai moko kutunde na za awa ngai bima Moïse Mbiye mais to koma na to moko boye abwaka ngaka lokwa mo chaussette mo boye ya salité que non voilà ozam esili donc pona sili sa ngo kutuna akene likolo yaka kota na clip donc a calculer ki pela bité mwana yo nazwa ki na 17 ans na dévierger to fandi pendant tout ce temps et coquille na lisu na posa na été ce qu'on en sait ndeni OK na tchai na clip tant on a succès ba comme ko luka ya comme na makambe belé place na okangele mitif yango wana tant on a mitif wana après na 4 relation omoni siko tango akina ngo bongo esili mwana siko tango yo ka témoignage ya moi ça Mike Kalamba Peniel ayo tala eza ba ja bateau te toke simba oyo ko simba te abi simba te ngai il faut na expliquer na lo bape makambo ngape fona pesa témoignage na nga à l'aise ya basali na nzambo allez et comme elle siko pasteur Moïse Mbiye tant comme elle stress et bandi non ça ndenge nini siko mwana oyo soka beti lisolo oyo ngana obunga no limwa makam na nge baby non ça siko ndenge nini OK ça va problème ezate nani photo na bobimisa non photo ba vidéo na eno ya mutakala na idée que ba neutraliser mwana ngope ba nerf solide azawana ba neutraliser te atalika ke loko comme déjà na miso papa biso na sambwe OK na ba vérité likambo bombe ezate tango ya bisi papa ba kena ngosiko na nenga plainte eza bilo mo Moïse Mbiye personnellement abandé ko s'attendre na moti et comme siko boui pona nini batu ba mona ngolo kwa neti zalika moya motie oyebi et pas mwana mwasi neti mwana wana azalika na 16 ans et demi babadina pasteur Moïse Mbiye akutani na mutu moko boye mutu wana de vierge ye certes vina bango mobiliser ki na kuzu po mutu ayebi bango ayebaki bango couple mosi na mobali bazate musu ba bureau na ye ba petit na ye mususu mutu bayebaki mais biso boye na mokili bato tolingaka Moïse Mbiye toyebaki makambo wana te donc esili
tant bakokisi 20 ans akokisi 20 ans Moïse Mbi alingi lisusu te oyebi pa mwana wana etikala traumatisme donc mpo na ye akotikala na mauvais souvenir ya sexualité du coup vi na ye mpe kokobeba akomona na ye ke okobima nona n'importe qui n'importe quand du coup boko osilana na bino mpe donc ça ne sert à rien kutu na kofanda motu moko boye na konte na ye yango wana bomoni lelo ba jeune fille bakomi na banzunzu moko boye omona moto aza na basi mibali mibale misato aza na mobali ane na respecte mpo yebi ke relation oyo na na place akokende na yango te oyo kutu nalingaka moto liboso na vi na nga adeviagaka nga quelque temps après azwi atiki na ye ngai omoni donc eza biloko moko boye oyo nyonso tobengami mwana mwasi il faut tokondane yango omoni na minute okutu moye tolobaloba mingi eza te parce que bapreuve eza vraiment trop te omoni bapreuve eza mpena ebele te mpenza ke noto tie likolo ya mesa yango moye tolobaloba nao mingi eza te mais mpo na ngai bapreuve eza déjà le fait ke balobi na ndenge baboyi mbongo ya bavoka ya Moïse Mbie corruption ya Moïse Mbie eza déjà preuve monene mpo bafilme bango bana bavideo na bango omoni eza déjà preuve monene bapapa na bana na bango baza lokuta sikoyo na bapapa mpe bakoti na lokuta mwana keno bafandi mpena bongo babandi koexplike baotangana komwa Moïse Mbie donc likambo lokuta place wana eza lisusu te bomoni sikoyo Pasteur Moïse Mbie mwana tikali na traumatisme vi na ye mobimba mpo na ye sexualité c'est rien du tout mibali baza rien du tout pourquoi parce que akutanaki na mutu moko boye oyo azalaki premier amour na ye adévierge du coup abwaki ye loko elamba moko ya salité esili bana wana bakomaka révolté soit ezalaka nzambe moto intervenir omona ya tikali na bonzambe nzambe asali ye grâce ake soki te bakomaka mpo na bango ko relation mwasi mobali mpa bango ezango egale akozana kosana bino ye lelo aoraisonne kutu mingi te mpo aotaka ke ya liboso kutu na lingaka lokwa na kufa nakenda nango nulle part ebongo ye nde tin esimba te vie ebebi ekomi aza amabe ekomi aza amabe eza makambo fo kokonda nango lelo biso toza bamama toza na babana na biso baokola balobi baokoma na bamibali na bango boye na boye makambo ebelebele ifo bayeba makambo wana nyonso tu ifo bayeba sens wana soki te eza lokwa neti eloko moko boye ezalaka te omoni Pasteur Moïse Mbie problème nini Pasteur mokolo lokwa Pasteur Moïse Mbie ezala batata mosusu basambela na l'église wana bapesa ba confiance ba mama ba makambo ebele oza pe na fiancé na po mama bazalaka na ba fiancé kana Canada pe na ndenge mabe tobeke baluka bolingi Canada États-Unis tebeke bolinga makambo minene kuna lokwa bandako ezaka minene ba jeep minene makambo nyonso minene tobeke bolingi pe na États-Unis ko franchement sikoyo bazaka ba fiancé na bango na Canada siko bana bato ya mikie bongo oyo eza ba traumatisme bomema na ba mitu ya bana bato traumatisme moko ya niveau 0 comment ça siko soko yebi ke makambo oyo nyonso tu baoloba eza ya lokuta zala calme fanda ndenge kaka jour wana expliquaki bandimi na ye ke abota ata bamisu bazalaki surpris bamisu bamirmiraki na bango na sa motema mais moye bamanifesta yango eza te tellement ke ils sont trop fans moye bamanifesta yango eza te kende mpe likambo eliane solola na bango mpe bongo soki mpe eliane aokosa bazwi eliane boye bofandi bosololi dans le calme okozwa baavoka na yo otinda bango epai ya baeliane na ndenge nini bake kosolola na baeliane na 10 000 euros donc na minute oko bato bayebiki bana baproblème na Kinshasa fo bokenda na kokutana na Moïse Mbie ana mbongo 10 000 euros la corruption, 10 000 euros c'est beaucoup. Hein? On peut ça 10 000 euros qui ne corrompre pas dans les cambos, c'est vrai. Ce qu'on a dit que ça a soloté. Pourquoi que son silence on a 10 000 euros? Donc, si nous avons calculé que papa Bélian nous autres qui a dit oh mutanzala 10 000 euros. Bah c'est peut-être. Les lois il y a bien. Malheureusement pour nous, papa on a malgré moukiene malgré nous allons a boy paye 10 000 euros. Les qu'on on va filmer bango. T'as la preuve monene. Oh les autres c'est là est-ce qu'on a justice. Allez, peut-être maman courage, na motivation pour porter plainte. Pour la minute en dehors il y a pas plainte mususu bazana en dehors il y a pas preuve mususu au bazana et pas moi na bango et bakisa mi pe ona o le fait que avocat wana ba yaki ko corrompre bango na 10 000 euros. Bonsoir Babou Matin, c'est mon bébé. La perle française. Et bakisa mi pe lisusu o wana likolo na ngoke no ba avocat non na yebi que jour on so balata ba toge to balata ki na bango ka tenue normal. Boke pena kundu tina kata famille moko boke bo pesa bango 10 000 euros. Na limite que baba avocat parce que avocat pena muto a prêté serment. Je crois pas que akoluka soit négociation peut-être. Na koza d'accord mais que corrompre na avocat ko soit risque wana te. C'est grave. Avocat qui ko corrompre mutu na mbongo. Na ebité so na zo comprendre bien té. Donc bo expliquer ngana. Avocat le wole pema kone inde akena kata famille moko boye ake ko corrompre bango
ake ko corrompre bango na problème oyo eza ke pasteur Moïse Mbie aza na tort 10 000 euros. Nga kutu na kamwe te parce que ba yebisa biso déjà il y a pas longtemps ba bi ke asombaka silence ya mama ya mwana né en France na 7 000 euros chaque fin du mois. Chaque fin du mois, pesa maman mon année 7 000 euros. Au cas où batuni yo soki ngai papa ya mwana no lo barate. Mais nga na okipe na mwana na ngai makamnyonso. Vini nyango wana. Yango na soko banda ko zana ba courage ya ko lo barate non voilà na bota te na bala te. Nzokande un bon divorcé. Abala un bon divorce. Yemo comme t'as ça qui biso soki wana ko tezaki les gens dit to ko lo bakete ezaki na makambuka ba lo baba ko sele makambu. Mais les gens disent Yemoko. Na kid salati veste micro. Responsable. Pasteur Makas. Aba de expliquer que non voilà nde naza awa na balaka moi si moko boye nzambe et puis mutatuna kae azala kite yemoko kata kake mbonga makambo bano nde babandi koloba ya Mike Kalambai onenga bandi loba yanga pezo ya kala mingi te pardon avant que yindelanga tikaka ngamo ko na bandoloba na bala qui na divorcé parce que nzamba esenga ke moi si wana aza moi sa vie na ngate bo abandoki nzambe na bolingo na ye Moïse Mbie a sacrifié vie na ye mobimba prière ko yembela nzambe mangenge ngie pembe drum batterie nani nini na suka nzamba sa so erreur na makambo mwasi. Voilà, on ne se moque pas de Dieu. 2020, oh, ils ont pour la bino. Bon comprendre quelque chose. Bon, depuis ma camarade bandi. Kaka bino basal nanzambe. Kaka bino basal nanzambe. Kaka bino basal nanzambe. Bon, télémika awana. Omoni. Bozo traumatisé batou. Comment yo mosel nanzambe le quoi yo mona Moïse Mbie. Ou à l'église mouneno ko linimo amobo ya mukie ya 17 ans. Moi no yo ko obota. Oko linimo amo ya 17 ans au dévierger bo fanile bo lever ma casse comme na tomo ko kaka pamba ozio tikie ozio mondimi na moko otindie ade ko chola na bague ya mariage. Après fandi alala la muka tourner hotel na bala na ngai lisusu te. Après bo bimisi do ba torture moi là là aza traumatisé Elia no na vraiment on dit surtout ça moi si o lexa di kambo na ebité so na mona ondeni omoni Hélène elle est traumatisée. Sauf quand elle est courageuse, na onye sur toi au sale. Parce que t'as la lelo. Donc, l'icône na on saboter, on m'a dit, ne va te demander golobe. Moi là nenga za ana akoko tant que ça na kimbi bo sakana Moïse Mbie. Moïse Mbie nenga za awa, Moïse Mbie penza, Moïse Mbie makambo. Moi na ko loba te, abana na kutu ko loba na Moïse, abanda ko fluba makambo Moïse Mbie na kim, abana neni. Pour Moïse Mbie azana. Moïse Mbie azana ni mabeza mabe. Mabe ko koma malamu te batu mususu ba mona kutu wana te batu mususu ba mona ka église munene Moïse Mbie za kana ngo ndenga fana na batu nyosu bien sikoyo likambo mona moko ya mukie réputation na ye ebeba oui likambo mona mukie wana nde yango des problèmes asa pasteur faut ça exemplaire akoki ko yo ba oli mobala te ba éternel ba koma ba George Clooney ba bala te ba koma opesa na bambongo abala ne oyo eleki do abala rate abala ne oyo eleki abala te si omoni makambo ndenge okende ezana to moko ezana mosali na nzambe moko obala désharmonie moko esala mele na mariage nde place to comprendre que non voilà bato yo bazaki ba aventurier omoni boni ko bala te eloko moko te nini te osaya na nzambe wana mbongo wana makambo nyoso tu mbongo wana kutu yoza nango ata ba mbongo ba sapato noso ba pesi frère moko wana ake mama ko bala mais yo so bela ka chaussure oso bela ka voiture olimi makamba ko bala te nzoko nde oso bala wana basi talebele o mona ka ke o bela mbo ali bala na ngai na ebite soke eza ndeni o penza na ebite botika ko bat bala muka ba kina na banda kuna bino ba o peso confiance neti ngabo na koza na problème na ngezo déranger nga na enfant na pasteur na olela donc si to lela ka wana ko ozoko exposer problème na o yemo kwa milo bena samtema ma sœur so ngala bina yebiso o ngana na ngoko laisse tomber tika kaka boto kanga ka misu to bondela pona nini sikotala lelo likamkutu ya Mike Kalambai ezaka Mike Kalambai likama Mike Kalambai elali to fandeli sko Moïse Mbie po ye plainte ya na tribunal ndeto za chaque jour to bandoloba plainte na tribunal bazu ba avocat a expliqué na mur mangala avocat zoko expliquer que non plainte ba déposer déjà plainte donc likamotika na justice batuni makaba ba preuve abibozela ba preuve ezali donc ba preuve ezali na minute ba ko bimisa preuve moko te eloko ba comprendre te yango wana omoni soki Eliana mekika ko bimisa preuve quelque part et bimaloko aleti azo salir ye te to kangisa ngo
preuve na ye olakisa ngo na justice soki ka procès na ye sili ba preuve wana biso tokoma otambola nango bozala na bino calme mpo wana ezala déjà ke non problème esili mais na minute otan mosu ekobli mpe kobalukela ye botaka nde bayaka kokanga motu baloba ani kolobela oko moko te parce que oyo okoki koloba na minute oyo okoki kotournele yo na justice donc eza oyo esalamela Eliane na minute oyo aza likambo oloba te ana likambo osala te ata koloba mwa mokie me akoloba te kaka omoni preuve makambo nde nyonso aogarda yango mpona kende yango na justice donc Moïse Mbiye nde aza na baoke kosilana na justice likambo ya Moïse Mbiye bandeko na wana oyesa bino ke soki ezalaki mambo ya lokuta na minute tokoka tobeta masolo wana te alingaka asisa yango déjà depuis kala alingaka loba ke ngai nayebi makambo wana te mais sœur Eliane yaka loba babi Eliane wana akotaka na vitesse moko na église ya Moïse Mbiye okozala na idée te basœur bazalaka wana banini mbamoko Eliane na clip mbamoko Eliane na chair Eliane nzoka nde Eliane madame Moïse Mbiye makasi tala lelo makambo na oloba to travailler tozo ko analyser biso nyonso makambo na oloba so na okosa boyebisanga ke Julia côté oyo soit okosi côté oyo place oloba eza bongo te boyebisanga bandeko so na okosa to so makambo na oloba eza bongo te boyebisinga kaka ke makambo oloba oyo eza yango te côté oyo oloba oza na tort pasteur Moïse Mbiye okoma lelo na justice na likambo oyo eza censé pour na yo tant que pasteur eza pa lokuta eza la vraiment que non na minute onde na loba boye na loba pena que non pasteur mususu botika botika ko posela basali na nzambe makambo eza mabe mais moyo to lobeza te likambo comme na justice au fond na note otinda ba avocat na ba ke ko corrompre pauvre famille que non voilà bozo mbongo oyo bosala émission boloba ke ezaki na makambo ya lokuta baboyi na bango baboyi makasi baboyi likolo na bango nde bazunda avocat na bambongo na bango ya pasi kande papa na fana kili kwa kiti na plastique akependa bimisi mo konzo na yaza kanango akazo avocat ako ba avocat o bazaka ya ba jeune baba na kasika na ba avocat ba ba têtu avocat bit na yaza kenon a gagné procès donc nde bazawana ako ba na preuve à l'aise o wapi baozela kala likambo na suka nde nini esuka omoni Moïse Mbiye otie bato wapi siko tofanda na biso te tofandi boye toyoka bamanzeko ngala yokaka ale moloto ti lelo na oconseiller bino mpe boyoka na bino manzeko ya papa ale moloto que son âme repose en paix tozoyoka bino bokomaka lokwa bastar américain bobeta baconcert normal nde mona bajibe bawera bamakambo nyonso bokovoyage kuna Mike Kalamba ya voyage valise il faut à Louis Vuitton il faut à Gucci on a kuna voyage marque na marque botambola ba voiture à cher ba accessoire na bino ya cher ba makambo na bino nyonso tout cher vi na bino kano bobala kate bozaka na kata ba scandale bino mibale wana ezalaki ezongaki ebalukaki azaki na mwasi o abalukaki na mwasi wana kuna asalaki boye abalukisaki boye na bana bato mikie bolinga na bino kutata basa mikolo mosa mikolo moko boye ezala nango akotala ke sopanga moko pe pardon tikana fanda ka nyena lekisango bana mikie te Alexa teta akebisa mama papa bango no imaginer donc afin ça qui papa bon na maman wani na papa kutu boyebi eta eza boye na ba preuve na ba téléphone ba makamnyo so papa wate na niveau ndé OK ça va mais muto likolo na wa parvenir ko publier moi na biso mutakala atindi bato basala boye ba menacer basala boye OK to aussi la na ye ta niveau ba place ba komi na justice place ba komi na justice ko na minito ausala nini atinda avocat na yaloba akoloba nini aza yete akoloba nini aosa ba semblant moko ya ko kosala lokwa neti mutu aza à l'aise akoloba nini kana album nene ebimi bongo nango akala akoloba neti nini poni bosala boye ko poni bosala boye neti mutu lokwa Mike Moïse Mbiye penza mu grand garçon lokwa Moïse Mbiye oza pe kitoko oyebi nzambe makambo okopala te pena père de famille ozokamba bato wana nyonso tu ozosongisela bango confiance oyo bapesaka o chaque jour okozongisela bango yango te il faut décevoir bato kaka na baniveau oyo mpona nini likambo kutu ya Mike Kalamba ekutu bato bazalaki moko boye na mwa contradiction te eza boye te mais tala ya Moïse Mbiye na bato bakomi soit moto asabstenir soit carrément aza contre ye parce que likambo eza clair eza kutu makambo akokosa te eza kutu makambo akowangana te bozwi mona bato boke bopublier bokataki so bapublier bongo esili basukisi vi na ye bapapa bango balukele mbongo akefana na matali loko baana eloko te
pour ce bazaki ba riche temps souvent batinda en Europe donc esu kaka bo ba finali kambwana donc to silisi bongo stratégie moko ya mabe ya makasi nebi te bato bazo gérer kama kamna bona ba orgueil moko pareil na Mike Kalambai yo ba balakisi ba makambo na OK non obeta mwasi boye na bobe na boye ozo audace na ya koyana ko démentir en bloc au wangani nan que non voilà ngani na je suis pas quelqu'un de violent na ba tuna ba maman ba mona grandir j'ai jamais été quelqu'un de violent boye na bobe na boye yo sko balakisi ba preuve wapi ya yo ozo la kisake ozaka violenté exact likolo na ndeko na ya mobali aye aye ko salir Peniel soki pena na publier ki ekuna aye ko salir Peniel ke abimaki na Peniel boza désordre ba swali na nzambe siko boa désordre makasi façon na ko réagir bizarre au monde ce que lelo ce que to komi na tour ya Moïse Mbie oyoki problème ya bongo olo luka parce que yebi ke eza ya solo luka se abota neni bobo mamonto em so 10 000 euros wana tindi bakbaki ko pesa na famille na ba so ko pesa ki ye moko na kuzu em so ngabo mani moto tabaki mususu koyebele ki bango mingi orgueil esangana na ki ba ponga mo pe na muluba esangana ki muluba na biso o mona ka kete tiens eloko te makama mikie bo panza e bon comme ça tango yoka soni to yoka akima be écran akanga Facebook au sala bo yoka soni bo panza pe akangi Facebook pete kutu akeyebisa ba bango vérité que non voilà likambo eza boye papa bango pe batali na passe na bango babi tozo funda. Allez, au jusqu'au 10 000 euros, au tindi ce qu'on a famille, on va boy, on va pas au piaté. Bah, au zoité, et tali ba motier, bisona yo, tina tribunal. Tala niveau commis. Allez, bah, on va bakende ko corrompre, ba filmer ba on. Ko banga, non imaginez ce que ton procès au bada. Encore banani o ba avocat bazaka, so bana ba preuve, bana ba orgueil moko, jour on a ba repasser ba toje na ba ouais. Faire na tongo na boyo kanzi mama Mike Kalambai tangwa kitaka papa toge ya propre bien ya fandi wana opendeza kake tokobenga à la barre monsieur Mike Kalambai monsieur Moïse Mbie to Moïse Mbie n'est-ce pas date tel otindaka monsieur Mambweni Kingandi boye na ndako ya banani oui otinda ba waki kosala nini Somo, Nzambe, oyebi ke so na banga avion ke na participer na procès wana na kita pa kimakasi pour modelo na défendre Moïse Mbie vi na mobimba non sko oyebi monsieur intel otinda ke na ndako beliana ke kosani en plus sa réponse nino boko wana réponse au Moïse Mbie en plus na pardon alors baneti ni awanga na bango ondima bango osani sambe na ngai na tinda ki bango otinda baba ke sani encore wana ezaka so yebi te ke ba filma ki bango wa mno makasi non mais na tinda ki bango ngana za pasteur na linga ki scandale te na tinda ki bango to bomisa likambo dans les calmes non otinda ki yango te loba likambo yo tinda ki ongo cha mno makasi ba miso ma image te talande baba ndai ko solo ba yaki na mbongo ba utaki na ngo mais c'est tel mbongo ezaki ya bino to ya pasteur ya pasteur bokende ko sana ngondi ni kuna to kende ki to corrompre ba mba fana nya mama nzambe na ngai nzombe c'est bimui balu ba bo makambo Moïse Mbie aza muta corruption moko na yebisa bino laisse tomber il faut pas esprit na ya corruption na ba pesa ngo ba banani ba pesa ngo ministre à sport comme ça to ba ya obeta ba coupe du monde dans mboka na biso lokwa to zwaka te a corrompre pena ba équipe wana musu to zu coupe du monde yo pasteur mobima mosala na nzambe stratégie makasi boni boy tema ke ayebi ke mbongo nde solution lokwa mama mona ne na poto afanda nie après ça que 7 000 euros chaque fin du mois ba mbongo ya ba pauvre basi ya ba pauvre bandimi ba opesa ba digne na yesa ka batunga na lobby bato ba comprendre atin oko opesa digne l'église comme oko kabela muninga na waza na nzala okutani na ye alambi te aza na nzala ta musuna bana soko pesi ye omi lobby na sa mutema ke seigneur o ezaki digne nanga na préféré na pesa yango ndeko nanga oyo omoni na pesa ngo net par exemple fiston mavinga na pesa ngo ndeko nanga oyo eza dim nanga na pesa ngo ndeko nanga oyo parce que na kutie na nzala na bana seigneur kanisela nga pona yango eza juste moko munene bozo obligé te okendaka air surtout mutu atambola na ba voiture à cher à vivre à vie à lix koleka église mobimba à vivre à kitoko makamyo tout bien donc
makamune surtout classe bino bo kende suna ba pauvreté na bino moko na zomi na bino 10 euros na ya 10 20 euros na ya 10 100 euros na ya 10 ya pasi ok na ngoli susu likola bozwi na ye olinga ngoli kola enveloppe na kati enveloppe ok su papa zwa yango neti na mama sala ba buzo boyo omoni yango ke sinda mama sala ba délire omona mundimi kuna sapato ese tengama mais pasteur toujours chaussure asika chaque dimanche ata costume asika makamnyo surtout ya sika alinga voyager bo sac à Louis Vuitton valise à Louis Vuitton nini ya Gucci nini ya boy ndenge moko na Fally Ipupa ndenge moko na Koffi Olomide eza pasi eza ma mingi to ko bi ko kene na suka ya nini o ya direct na nga eloko kana ngi na loba na osala peine na basi nyonso tout ya monde entier même na ba papa s'il est faux parce que biso nous toza a force na biso eza ba papa na biso eza mibali na biso omoni to renverser likambo derrière un grand homme une grande dame to kena déjà derrière une grande dame un grand homme omoni ba papa ba soutenir biso na likambo yeliane otokoki kotika yango boete lelo makambo ko mabe makasi na mokili na oyebisa bino bandeko nanga omona batu balali balamuki omona partout partout nini wana lalaki na mobali ne wana lalaki na mobali ne wana lalaki na mobali bo asalaki bo bazongisaki boye abimaki na mobali etel asalaki boye akina kosimba kisi oyebi esprit wana ezouta nini traumatisme wana ezouta pa bafi na ndeni na bagenre ya bamakambo ya boye mwana moko ya mokie olingi na 17 ans ayebi eloko te ole encadre soko comprendre ke aza mwana mokie aza kutu vierge ayebi eloko te naza na place okena ete tika mwana batu ole encadre te akokisi 20 ans obwaki ye bongo donc akomotala ke donc vie oyo ezala nde boye donc okobima na mutu moko boye adevierge yo azalaki ande kochérir yo aprometaki yo boye akoti yo même ntina clip du coup botolaki tolamuki mpe aboyi ngai mpe boye ok c'est que vie ezala nango bongo na minute oyo ata mutu aye kolingi na ndenge normal aolinga te akose livrer na ye na badélire oyo nazobisa bino ke non akoki kofanda akoki kose retrouver na chambre moko na baninga mosusu baosala du n'importe quoi ayebi lisusu sans sa bolingo te elle s'en fout même lelo soki mobali abimi ke non abala ye aokenda ndako ya libala omona yango très impoli soko olingi oloba na sa motema na ye réponse ezalaka moko o kutu ya liboso nalingaka ye vi nanga mobima lokwa nakufa asalisaka bavanti boyo na okene wapi omoni eza bozo détruire génération parce que pour la fille à bongo oh déjà na niveau wana parce que ceux qui kaka ngami na nzambe te que non a commissaire en Christ te je vous assure que vie na a détruit na façon wana parce que pour la moi si ya bongo boye ba ngo ke ako transmettre ngo bana na ye ba transmettre ngo bana na ye ya onde ça bino ke éduquer une femme na ça non tout le temps na ba direct na c'est éduquer toute une nation bon mo ndenge ke bomoni singa ndenge kei donc ngaso naza traumatisé sur le plan sexuel na comprendre yango te nakutani na nini ya mabe na orienter sexualité nanga mpe mabe na vie nanga mobimba c'est alors que na retransmettre yango bana nanga ezala mpe normal bana nanga ta boya bomoni mpe ke mama soki ezala nango ezala nango moi nanga pas continuer la lignée wana ezala bongo ainsi de suite parce qu'on a yango salaki likambo wana un certain pasteur moko boye Moïse Mbiye oyo likola motema mabe mutu asalaki yango un jour na vie na ye omoni likolo ya égoïsme na ye tokoloba likolo ya égoïsme na ye likolo ya motema mabe na ye nde asalaki yango un jour na vie yango makambo ekomi bongo na vie ya mwana mwasi wana biso bala basi nyonso totelema tosoutenir baparents ya mwana wana tosoutenir ye topesa ye courage oke non aloba vérité omoni lelo soki tofandi tobandi koinculquer bainjure akosenfermer omoi neti nde baparents na ye balobi ke aokoka koloba te papa ya biso shengo alobi biso bala basi tolinga kopesa baconfiance mingi epa bapaster papa au moins biso toza biso ba basi ezate ke tonga kopesa confiance pas parce que to pesa pe confiance pas binoti parce que toza bongo moi ça mutu moko te oh ya ba tembe belé na vite toza ba tumo photo yoka facilement bon combien de fois mutu a l'exception maka nzambe donc toza kana confiance na ye omoni mutu azo ko orienter biso na maka nzambe du coup toza pe kana confiance na de la même manière de pe toza na confiance na bino donc eza na sens wana omoni eza ronda ndenga mabete bandeko nanga omoni lelo so to fandi to bandi ko condamner Eliane nde mama alobi ke akati musala na classe akokende te soni tala ndenge akende na tribunal
alati soki burka soki lo ni alati butumbu wa mizipi so ndeni mais bato bayebi na bango kaka eza ye omoni eme nzinga alobi kutu andaki kobima na ye depuis 15 ans botala nango obima na mwana bata 15 ans bato mosusu baocomprendre te ndenge aza wana nano obima nano na minere oyebi infraction baminere atokomi majeur atokomi koko so baporte au plainte ke moto abandaki kobima nanga na age bobebe eza infraction ezongaka ndie neti eza lelo onzi osalaki yango lelo bolala pongi omoni eza bien te boya bata bakisi yo toni ebela basi oyo baza wana ozala mpe na mwasi na yo mama ya mwana na ye mwasi kitoko na yebi te so na efasaki foto yango tala mpenza serve oyo mpenza oyo nzambe ayaki koyebisa Moïse Mbie na nsima ke non voilà aza mwasi ya vi na yo te fi oyo mpenza mwasi kitoko makasi boye toke mpe kote mosusu mpe tozonga abotela mpe Moïse Mbie mwana kitoko balobi yo eza konto merde aza Moïse Mbie alobi Junior Tumba alobi totika ko juger tozo juger te Junior o comprendre te to juger te tozo loba le fait au moins tinga par exemple na loba lokwa maman pour na mwana mwasi na loba na ndenge nini mwana na za mwana mkie ema lobi ke bandai ko bimana de pesa kina 15 ans oyebi nini lelo to mona ti Junior tozo za incapable of fana na bandaka ba mabala toza eza ba traumatisme moko uta boye mutako eko uta na famille biso te mutu muso ko kata wa azamale diko bana famille ba ote parce que za na mama kamsuto ko ka koloba te donc moi moko boya kutana na mutu moko a chérir ye pour na tombe ko a dévierger du coup a bois qui est karabongo likolo na ngode ti mona na likolo na ba publier na mutakala ba tikiye vie na ye komi ruiné a komi ti lelo na tribunal basamba basala bobasa oyeke mona na nenga zana so kangami na nzambe pour de vrai te après ba makambo akoko masko sans foutiste ke eloko asikeza te mutaka na mutu nyoso to ayebi yango je m'en fous nde na zabe fona sala bo fona sabo eza makambo foto kondana ngo mutu ko soutenir likambo wana aza motema mabe eza te ke to juger to na ta ko juger ya na jugement mu nene nzamba ozele na minito eza te ke to juger mais to condamner le fait omoni na comprendre na makambo komite papa Jimmy Shoga on est nanyo Moïse Mbie na comprendre te tozo juger te to lo banini tozo tala que non comportement na ye et ko détruire vie à mwana wana ko za la traumatiser na sens que vie et na ngoka aboyi lelo na ko kuta na ngana muntu na ko espérer trop te donc neto zana yebo to za la ka aboyi yango bana msusu bakomaka soit olingani pour la mbongo soit pour la sexualité puis le reste on s'en fout aza posé te okoki kofandisa ye calme te ke fanda wana na bala yo tosala boye tozongisa boye non pourquoi parce que aza détruit debo mwana na ye akutanaki na makambo boye etraumatisa ye bon est-ce que vous se rendre compte ya makambo ekomeli mwana badevierge babandaki kobima na ye depuis 15 ans badevierge omoni tia bandaki kolekosala baklipa baye oyo espoir ne banaye komata azosa ba clip azosa bo azo ko espérer du coup ekati mbala moko batindele frère moko boye aya ko bima lokwa soki fiancé na ye frère wa boye par après ba photo na ye nidité ba bimisi yango esali boye na histoire yango balakisi même que no balongola ke bazemi mbale belé sel bimbu bino baluba pardon biso baluba moyen zati omoni mba moko ebimi ke no balongola ke bazemi ba makambo belé donc à vivre makambo belé na mbala moko na minito obima libanda te asa enfermé na kata chambre na ye ayebi ke papa na ye amoni mutakala na ye mama na ye amoni mutakala na ye sabino na bimona na so akangami na nzambe te vi na ye ebebi yango lelo tozomona justement na bandako omona jeune fille outi na kata famille papa na mama bazali mais aza incapable ya ko sala o mama na ye bande ko sala pourquoi parce que traumatisme wana zo na ndako na maota zo kango ailleurs baba parents na ye babanda ko ignorant otina to moko boye omoni traumatisme na ye otina ngo libanda boko finga même na ba parents na ye ba edikaki e bien te boye na boye omoni bonsoir ma chérie Selbimboui
omoni bamona kaka lokwa neti baedikaki ye bien te soka nde traumatisme na ye uti nango libanda biso soka lokwa baparent tokolinga bamakambo wana te azala paster te pa biso eza égal omoni azala paster te pa biso eza égal omoni tojuge ye te mais toloba makambo oyo osala makambo osala eza na nzela te papa nanga comment yo yebi koza na problème otinda baavocat nango bakende kocorrompre famille moko boye na 10 000 euros lelo 10 000 euros basala émission soit disant que non makambo oyo elekaki wana eza makambo ya lokuta kino makambo baoloba wana eza makambo ya lokuta oyebi ke ye makambo ya corruption ezobeta ngo professionnel po ani parce que ayebi ke pa mama mwana na ye akorrompaka ye mpe na mbongo elekaka nango mama mwana na ye asomba silence na ye na mbongo chaque fin du mois averselaka ye somme moko boye agarda silence de la même manière alingaka asala na Eliane omoni mama ya mwana na ye wana boye oyokaka tôt ou tard aolobaka mpe kaka parce que na minute nzambe aogarde bango lisu te akobobimisa bango na poisa so baocomprendre langage ya nzambe te moni oyo eza langage ya nzambe biso te moto oteya bango parce que bango bayebi liloba nzambe makasi koleka biso oyo eza langage ya nzambe il est temps soit babongoli motema soit batiki makambo ya nzambe karma basali bavi na bango normal omoni bato momba bona bambongo bona bavi bobalaka te basi na mnoka babana na ya mikie bakanisaki bango kotikaka bango ka bongo olalola moki otiki ye olalola moki otiki ye olalola moki otiki ye na expliquer kino ngabi histoire ya Mike Kalambai ezaki ke Mike Kalambai alingaka mwana na ya mwasi te Mike Kalambai problème na ezaki ke akena azaki na mwasi na ye akena ndako mo tellement que abizaki na bana batu moko lokwa arrêvesaki komelaki lokwa charge moi ça marche en arrière ezaki te alimie ka bafanda omoni esili ntango ayofanda lukele baproblème na ndenge abeti wana mona bato akei eza pareil na bamoïse mbie wana ofandi na temps moko bofandi omoni mpenake na temps oyo nga nde naza awa te makambo na nga ndenge ekei fi oyo lisusu te bino nzambe asalisa bino ka baerreur moïse mbie nzambe abatelaka oyembelaka nzambe oteyaka bato osalaka makambo nyonso tu oprofetizaka mpona bato babongola motema bato badoraka moïse mbie donc tokoloba nini moïse mbie ndenge azala nde babaka loin de dieu nzambe ya Betel wana nayebisa tala kaka population ezaka na Betel siko mutu ateyaka makambo ayebi bo nzambe akendaka bamangengenge akotaka bajeune baprière nzambe akekosala so kaka erreur na makambo mwasi ape soka mwasi mabe bokende tina niveau abota na ye mwana osala banini po nzamba ngo arevele oke mwasi avi na yo eza ye te siko soki mwasi avi na yo eza ye te seke na mwana wana pe wana ya yo wana pasa mwana aza pe mwana avi na yo te na logique il faut pas boya pe na mwana wana makambo lobaka ko moko soki nzamba ngo azaki so ndenge nini mosusu moko kokitela mutu moko nde to comprendre a permettre bino webi combien de personnes baoluka bana nzamba permettre bozwa bana facilement boboti en bonne et due forme fia batu pa fandi na ye allez bino oloba nini ke non nzamba alakisanga ke wana eza nzela na ngai te donc nzambe apambola wana makambo nyonso ake osali so kaka erreur na likambo ya mwasi boboti mwana oyo eza progéniture na yo makila na yo erreur ya nzambe donc efandi kaka wana place wana nde nzambe atikaki osala erreur eza na sens yango ndongoni nzambe alisaki bango alobi ke natiki bino mais 2020 notika bino te nolakisa bino na bimisa misala na bino na poisa yango misala na bango bimi na poisa lelo kande na boye na mpiaka baki corrompre bapapa moko boye na Afrique na 10 000 euros baboyi na bango ngaka nde na fandi boye ma 10 000 euros pe Moïse Mbie vraiment nayebi te so ozala na baconseiller Moïse Mbie na logique po azalaki mutu moko omoni 10 000 euros wana fayaki abenge Eliane na kuzu bango mibale Eliane boma zwa 10 000 euros oyo ozala calme sola na bapapa ya bino bobongisa likambo wana omoni atiki nano Eliane bapiblie na mutakala et tout Eliane ayebisi bapapa na bango après ozwi bavocat bakende pa na bango bakorompe bango na 10 000 euros pe bapapa Eliane pe logique eleki bango babilo bango bozwi na 10 000 euros yango mais bolobi kaka mpo nga na osala bongo na ozona 10 000 euros wana ebakisi sous preuve mosusu ya makasi après likolo nango tolobi kaka 10 000 euros ya mbongo ebele tolobi kaka omoni tant que likambo 10 000 euros ye mbamoko epesi siko avocat famille Eliane courage siko oui tant mosusu pe papa Eliane na ndimi Eliane te abanda mona kaka ke Eliane obana ya basi ya Kishasa bana na biso oto obota bana meto obota mitema te bo makambo aloba okosa te quand même Moïse Mbie pasteur munene Moïse Mbie yemba na mawa Moïse Mbie alataka bien Moïse Mbie omone costume Moïse Mbie bien éduqué aseka kaka Moïse Mbie vraiment garçon moko bien ce que tant amoni pela ba avocat ba ye bozwa mbongo yo bosala émission bolongola makambo c'est que makambo wana lobaki eza ya solo
moi nanga mukie na boti azaka na 20 ans donc mutu azui moi nanga depuis âge à 15 ans le rôle ici bazemi ya sali boison qui c'est likolo nango sikoyo a publié moi na mutakala a partir de biso mboko tozwa et matisi maman kanda papa ba Eliane ko atali kabité na ne konzo nga mo beza na chambre di madame yela ngo to kezo avocat akaba avocat ba jeune garçon ba têtu ti a ko gagner procès wana ana besoin imaginer ti ba client ba kisama na cabinet a gagner procès Eliane nga ce qu'on a senga na basigner surtout to soutenir Eliane to ti kama kama ko finga moi surtout ba do finga Eliane surtout ba di ko condamner Eliane a yoka soni a ko s'enfermer na famille na ye omoni to motiver Eliane a lo ba vérité makambo nyo surtout pe esila Yepe Moïse Mbie, ezalo quoi soka kolinga, ezalo quoi délivrance pour la vie na ye. Désormais aluka mwasi asa la vie na ye afin d'ape calme. Pour ba vie na bango na de ba ok na ngwa na pe yangote. Bango nyo surtout na ba Moïse ba Mike Kalamba wana. Omoni. Be explication ba Mike Kalamba ba zo pesa ka bato ko démentir. Ba Mike Kalamba ikutu non. Mike Kalamba. Kala na famille ba Mike Kalamba. Ko banana leki na ye. Tala bat ba so ba courage makambo lo ba na télé makambo sala notre famille moi désordre moko impossible comment ceux qui défense ni wana pour no à la base ils ont likamba lokuta petit frère ya mobile nanga moko boye ceux qui ngalo makambo nanga azala kutu sûreté que ngam na bisa ba vidéo na parce que na koza na ngote poza beau frère nanga na koza na ba vidéo na ya mutakala te o utaka kuno ya lo ba ke o eza Julia mutabimisa ka mpo ngana eto bimaki o respecter même pas grand frère na yo. Si Tania Matin, c'est vrai chérie. Ma cousine à moi, il y a dénonçons-nous vivants, dénonçons-nous vivants. Donc, on respectait même pas grand frère Nayo. Ce qu'on peut vivre en déni. Bah, ça une éducation. Pour le monsieur, ça va sur le ça là. Pour un respect à grand frère Nanga, non ça là y a côté. Au moins, non le bangote. Attention que outil dans zela na ye, to so que zaye. Non le bangote, na bete eka kara toute façon si na bibi nanga pe mutakala. Non, il y a mon avis que manière et façon il y a aussi c'est le cambo. Il faut na kene na loba kena bimana na ce qui peignel sans impact. Nous doit croire en coup azate ridicule. Entre temps bazo zala toujours dans la vidéo non bato bagala la vidéo, baza toujours dans la vidéo non na ba téléphone na bango. Moi te ko ça les loté. Donc esa façon na bango donc baza tellement na complexe parce que on les a complexe moi il y a supériorité pour donc baza la façon na bango ba gérer ba problème pour la bango na ka façon na yango wana de to gérer ba problème wana bongo Eliane sur otali famille na bango mo na question na famille moko boy normal na kata kini wana donc Moïse Mbia kanisa ka ko intimider famille wana donc atali non des grands pauvreté eux la famille na non gérant kitoko un bon 10 000 € na paquet ba avocat bino bokeka ba français belende za kaka bo encadrer bango déjà oyeke ba mususu na kisa ba banga na ba avocat mamona ba avocat ndie ba soldat mamona ba avocat ndie ba soldat so amoni ka avocat mama yatineki ba avocat ba kokanga biso avocat ko kanga mutu te avocat za na pour défendre mutu bakanga kuta avocat kutu so asali kama so a continue na kati histoire de corruption avocat za na tort ba ko kanga pas avocat ce que ça na ba mususu ba kino na monika avocat maman palpite malheureusement ba kuta ce qu'on a béton papa ya banani atanga ebi ba droit na ye un bon patriote atali histoire en tête non allez ba beni mutu mo za kana babi tango ba obanda boy zwa j'ai filmé biso ne to solo là ba filmé ba avocat Moïse Mbie na sa bino ba filmé bango na minute ba tunyo surtout ba ozela ba preuve ba koki na insister sur kama ba preuve Eliane akoki koya na preuve awate na misu ya bato pourquoi na minute yo Moïse Mbie a présumé innocent. Problème est dans la justice. Eliane a la preuve la justice. Ce qui va se ici dans le niveau de justice, c'est que on a la preuve voilà et autant on a partout. Pour encore puis ça va preuve voilà. Ce que ça dit que les hommes aiment sous notre présence à mon tout la ndenge moko et pour qui peut tourner contre yé. Comment dit? Et pour qui peut tourner contre yé. Donc moi va bimisango exact pour l'instant. Vous comprenez? Donc barobimisango kaka ce qui m'a comme d'abord et si la justice. Lelo elle était courageuse à qui la justice so hôtel na mur nanga bon mon na avocat na e quand bien qu'elle fini qui pour la Sony parce que aza vraiment moi mayele Sony babimisi mutakala ne libanda alati burka mizipi Sony makasi mais akendaki sko na minito akomi na rage akomi sko na kanda que non OK le quoi ma famille n'a pas ce que le quoi ma monde on peut déjà vous on va dire que non OK ça va te soutenir rien kaka to que tina suka tant ma monde peut que famille n'a pas ba soutenir rien a jusqu'au courage OK ça va na affronter
omoni soni ce qu'on a mis tourner pardon so bandima Moïse Mbiye baza analinga mabete Moïse Mbiye ok posé wana akende pardon boye bisanga po to kuma kuma pena mo suka direct so okende so akaza courageux ngana okete non tinda ka ba avocat na mena ba kishasa na tamsu ba lobana kende po na yoki ba bi mama livre pe déjà yoki makambo ngo camarade ba mama yesenga za ka muta presse kuna kina yesenga bino mama livre pa yoki makambo tellement que mama livre a comme na mo makambo ba artiste et tout il pas yoki makambo habité il faut pas ça la justice il faut pas ça la justice ce qui va on va quand ça le quoi net président za muluba et que ah no koko ndima makambo ba luba ne surtout il pas ça besoin soigner imaginer par rapport à peuple congolais est-ce que ko fana likambo boy andima ka binzime là pasteur Moïse Mbiye au moins makambo yana on okuta te eza vrai du début à la fin ne bandeli ya direct na ngana yese kino nabi soki botala ki comportement ya Moïse Mbiye na makambo ya Mike Kalambai soki toyeba ki na minute na to comprendre que asa un problème mais biso toyeba ki na sauter omoni comment yo batangi ka kombo na okandeza ka vite fait ba ngana so ba ndenga mona ba Moïse Mbiye mbangu na église o bandi ko expliquer ba église pourquoi ba bazaka lika Mike Kalambai faut balati sangai kutungane na zabo na balaka na explication na nyonso tout ezaki une façon ya ko transmettre un message moko boy ya ko se justifier mais biso ce que tu comprends que te problème ngo ezaki nini ezaki na niveau nini et surtout que Eliane na banda ko linga vraiment ko lobater par rapport à moi fier talote moi soni taka Eliane moi c'est kitoko api moi fier soni moi nini lo kwa ka Julia la perle boy omoni parce que na lo ba bana rappel suma ka musuna ko kana ngai te na omona ke image na ngamte yake ni tikana beta na ngao kara omoni moi fier soni atalika ke image na ngate problème ezaki tant soit moni ba photo na ya mutakala wana nesko choc ayebisi ba parents na ye moni siko na minito ba parents na ye ba kotina likamnet na tribunal wana mama na bango mo azalaki papa na bango mo pazalaki omoni ba parents na ye siko na minito ba koti siko likambo monde ba koti siko likambo donc na ye moko mwana akomi calme siko frère Mike Kalambai nzambe na bomoy ako expliquer biso nini botala photo omoni fi o ana msusu yemona na bien te fi o moi ça Moïse Mbiye maman mona Moïse Mbiye moi ça kitoko alo kwa basanza ye mwana moyena la kisezate mwana na bébé na ye kitoko ndenge wana moi si kitoko makama bizaleli wana to yebite mais quand même bazaki bien bakokana mako fanda babota ki pe déjà ndebe makambo nyonso ezate na fiancé na yango na Canada na minute oyo mobali no bazo sambisa ye kuna na affaire ya nini o ya viol somo mobali no pasteur mobimba azana église ebele ya munene bat nyonso to balandaka ye bayoka kamate ya na ye ba mama to soutenir Eliane to soutenir famille Eliane biso toza awa pour ko défendre violence faite à la femme moni toza awa pour ko défendre to koki ko tika boete comportement Eliane et ko pourrir génération mobimba parce que Eliane ndenga zawana oya vivre lelo na vie na ye soka yambi nzambe te a continuer nzela nzambe te a koza la révolter ya wana to ko assumer ba mabala te to ko sala boete ba basi ba ko sala lelo ko monter pourquoi parce que mutu na LG beba makambo akutana nango ele ka est tellement grave ils ont même pas courage ya solonga tana ba parents na a gardant ngo pona soni na ba mo akoma révolter azana est prêt à sala n'importe quoi pana eza ngo égal akoma lo kwaneti donc oya espéra ki oya linga ke zala lo ko ezaki nango bongo te ba rejeta ki donc akobeba yango biloko na biso to ko linga ngo ti to ko linga ngo jamais de la vie on ne sera moi si on ne sera maman likamboyo Moïse Mbiye na FCB nde la baki na Mike Kalambai ba Moïse Mbiye ba Mike Kalambai bana ba biloko nzambe kati na bango c'est-à-dire baza bato ba sambelaka ozomona po so totali ba jeunesse na bango ba vie na bango ba Alexandre pena quand même kati na bonzambe omoni déjà ko gêner ko zala tout le temps wana akwa ko sama ka mususu papa Moïse Mbiye azaki pena mo ba 1 na ko sama ka mususu mais donc pour dire que badaki ne loko nzambe kati na bango omoni Sandra Okito Android ma belle Boni baza lelo kwa nzambe kati na bango omoni soki soit bo exploiter ngo positivement bo tikali kati na bonzambe soit bozala bino kati na bonzambe te bon bango siko loka balinga makambo bonzambe bozala lelo kwa nzambe kati na soit tikala na domaine na nzambe point ba salela ngo la justice batu balanda yo batu ba apprécier yo batu mais tant bosala ke no osala likambo nzambe obeta kosaleka na kati ya makambo nzambe nzambe tika péché impunité. Donc il faut pas comprendre le quoi et puis ba komina suka botale likambo e banaki likambo Mike Kalambai pa
Mike Kalamba ikutu oba bimisa kina ba preuve banini akomi na justice te to éviter soko okoma entre parenthèses mais Moïse Mbie mbala moko tina justice ba avocat toge sac bazoloba so botai na mur nanga omona ba avocat ba oloba omoni donc ils ont boye bakoka ko s'attendre na ngote tant ya Mike Kalamba ebimaki mutu moko ta ko kanisa ke Moïse Mbie to ya Moïse Mbie ya minene ya Moïse Mbie ezalaki wana yango afandaki akembango ye moko abandi ba explication belé na kati église ne même explication on appelle ça ki bandimine na église entre nous bandimina ba yebi yo ke pasteur na so balate abotate oyeka maman na liteya momoni nzambe fo bongola mutema moi je vais à Congo de maman tutala nini d'ailleurs je profite pour na yebi sabino parce que na yebi ke ebele ba yeba kango te na profiter boya bat ba quotidien na be liteya a maître Moïse Mbie putain akena bango pena donc ala lisi bango no pongi na liteya après ce ko akei yango na go profiter pour na yebisa bino ke ngai ne na sa awa nga na balaka tikalaka na sala mariage religieux na minute wana loko basi ba yoki de liteya makasi ba bafandika ngo oh pasteur esimba kite pasteur ngo ezaki to na mutu moko te tike mais pasteur ça be mission aloba ke non ya balate ke ya botate boso ko balaki bon comment biso ba limiter to ko ignorer parenthèse ya vie ya pasteur na biso wana non eza logique te na souke église ba te pasteur s'il vous plaît avec tous les respects na ki bo pastorat na on fana na pasteur ndeni yo bala biso to yebati te biso to ba to yesa ba to yo bala te sko ba to na nyoso to ko rectifier to sa ndeni ata mutu moko ta zo kita donc pour expliquer bino ke to rasu ba limiter to koma ba fanatique to lekisa ngo mutu moko peut-être zo ki réflexion te mais tato eza pe makambo na ye te boni ayeli biso justification belé boye mutu moko pe te nzoka azoyeba deja ke oya ngai oya Mike Kalamba yo bomona eza eloko te oya ngeza ya minene yango eza ya grave afanda tabi te mama mwana nga deja na lesa ke kitoko afanda nye mbongo nde makambo 10 000 euros likambo 10 000 euros onde esanga souci moko mais bato baka na ndenge na franchement obi ke papa ala faka zwa na 10 000 euros wana mbongo baboya yango te nzambe 10 000 na kini makambu 10 000 na zwa na 10 000 na tino na poche preuve kutu lisusu to bando liango muke timu ko la procès to futu ba transport pour la procès on a benga pena papa be liana na ba papa mbongo a transport to futu oyo yango yo ko papa na ko alaki mutu moko faka sasa wa mna je moko odezaka mbongo yango OK ça va est-ce que ça dollar à vrai moi na yaka na bik ngana yeba dollar à vrai na bik ozuka bik o pointer mbongo moko otika o signe moko otika signe wana bazoko filmer bino na kuzu nde komaka otika signe otika comme ça moko la procès obika mbongo yango so ezaki mususu bobiki na kosi yango jour yango yango ofuti na ba transport et debino ba transport ofuti pe na avocat no mbonda kaka yango wana apa boke bo sambisko na ye boyo kisa batu soni bosa pasi basera kitoko baza na église wana basera kitoko ya kano baza na kati église wana nani copine nanga asambila kana mama Jojo na busa nkomo na ya mboka copine nanga Jojo sambila na église asa kutu clip ya tangwa kitaka mwasi kitoko basi kitoko tale bele okota na église mbia la trafic protocole métis ba vrai chéri ba kano ba propre na bisayo basi wana nyonso tu bazati malgré ça pasteur azaka célibataire zombe nongai bobo la mitema ba pasteur soki pasteur nani Moïse Mbie il est temps bongo la motema likambo kolinga kote koma ba justice milai te et koyokisa soni bato belé o balanda ko bandimine belé o bazaka na yo na ba te so bokanga ba ona kisi so ba aveugle ba ona nini ba yo ko décourager pamba
kende luka soki famille Eliane soki bosala ni soki bobongisa likambo wana dans le calme et le kakimia mama na Eliane azaki mondimi na baba ndoko en église wana bosola dans le calme botandeni boko bongisa yango et puis pe ezala mbala suka yo Moïse Mbie na yebi ke ta mususu ko yo comme makambo ezala mbala suka ko bebisa ka baba na bato bon parce que on eza ko bebisa bana bato na age Moïse Mbie na logique ko lingi Eliane wana ti ozo comprendre o kamata ko lingi mo Eliane tobo ite ekipara nango pété mais ba bloka bonga za saute boketi na libala okolinga été pendant 2 ans 3 ans de verger traumatisé au publier mutaka lo sel après au rejeter non omoni otiki na lo oluki moi sina bo bali soko za na poso sala nzambe bo sala nzambe na droiture bazana balingi vie ma casse au moins on va montre à cher ba accessoire à cher ba sac à marque ba nini ba ceinture à marque ba chaussure à marque ba lingi vie lo kwa ba kufa mais liko na ngosko wakila soma kama bonzambe na to sambelaka to sabayebi ke wana cop na mama zona mbongo ebele ba kotika ngoti omoni so omoni moyen te neti yo Moïse Mbie bo ape ebele bana papa Mbie ozui opesi baninga no mususu ba comme na mama kama koteya yo tikali no soki Moïse Mbie osala ba staff na ba vie na ondengo osala bo kitoko na bana mike na ba mikolo osanisa na onde bosala na bino makam na bino camarade no ye wana soki Mike Kalambai arrivaki Dallas awa titi akesala la so film na Dallas kuna soki film na Dallas to sala ka esilaki épisode ya Mike Kalambai eleki etiki siko lelo ekomi wa komi na fiancé na Canada bosa désordre comme pas possible siko bino bo basala na nzambe yande ni nango désordre makasi bosa makambo ndiye bandoki bwendeni est-ce que vous avez que ma cambo to lo ba o lelo o no bi énergie depuis na bandaki na ko wakuta tana ko kata te vous avez que ma cambo ndeza so daki ko fali pupa mutasala ki o so daki ke o suki to ko banani Kofi jamais pour to ko fa na ko to lo ba lo bango buli omoni keno aliaki moi simo ko basala ki to ngata ba la biso ngo te to ngata ba la biso ngo te mais surtout le bango para bino c'est parce que bino de bozana bozabe exemplaire bo ba scène quand on na eza ba tata msu ya mikolo ba mama msu ana problème na tina ya couple yo Mike Kalamba yo Moïse Mbie ozana ko na 35 ans tata moko ya 60 ans ya 50 ans vient na yo ya fani so no expliquer même na makambo couple na ye likolo na ngotindi na ba jeune ba makambo belebele entre yo mo sa ba vino kitoko na mama wa bukie na kati ba permanence na makambo belebele arrêtez yango na bomona bat bakenda ke église me baka motema mabe bat bakenda ko sambela me baka makambu mabe poni mateya na mino edenda ekota te po yo moko muto zote ya batu